Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozo banyonso tosali oya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi. Mbote na bino nyonso bandeko balandi ya magazine masolo ya Congo place bozwami tosepeli mingi ko présenter bino magazine ya lelo awa na Congo central précisément toza na Kisantu awa lelo toye ko solola makambo tali ferme Africana Express Développement donc solola na ndeko mundu feti beti oyo azali responsable ya ferme Africana Express Développement toki développement na kati toki express na kati toki Africana na kati ya banana ko limbola elingi koloba nini tokosolola vraiment mingi makambo etali ferme oyo esani mikolo boni tomoni vraiment biloko ya kolia ezo évoluer kitoko mikolo leki bandoko babaki il faut to liaka bio tokiti vraiment wa poto tala comment ba congolais ba kolia bio chef de l'état lobaki mutu nyonso place ya zwami apesa ye maboko po Congo ekende liboso mais tomoni aussi bato ebele bazana ba coin tant mususu koleka ba télévision eza bango mwa pasi mais bazo sala quand même musala ya makasi na ba place bazwami de to sola na ye na pokwa lelo ndeko batito pesi mbote mingi mama boni to samala lelo to zio awa na Kisantu esengo mingi mama to sepeli mingi komona bino na village na biso esuki kaka na Kisantu te bokotiti na Kundulu à 9 km ya balabala toza na esengo mingi ya koyamba bino tokuti yo awa na 9 km ya balabala tulingi toyeba yebisa biso nano Africana Express Développement enyoloba nini mama mpona koloba Africana Express ezali nano groupe ya monene ezali société ya monene groupe Africana oyo eza na babranche ebele ekolo boni ferme oyo ebotami bon ferme oyo mpona koloba bosembo ferme tobandi yango tango malade ekotaki na mbokili tango pandémie ekotaki na mokili donc na 2020 voilà en tout cas déjà tobandaki na ba janvier déjà mais na mars tango penza mi mobeko epesami ke tobima te biso tozalaki nde awa tozalaki kosala mosala na 2020 tobandi mosala oyo nyonso ozomona oyo ezali awa tobandi yango na 2020 eloko nini eza awa bon awa ezali ferme en général c'est-à-dire agropastoral tozali na petit bétail élevage à petit bétail tozali pe na maloni neti na makambo élevage nyama nini toko awa tosali petit bétail tozana ngulu ya liboso nde ngulu parce que tokomi lelo na loba tokomi na au moins 800 têtes ya ngulu 800 wana déjà bobandi pe kotiango na marché po bandeko pe balia tobandi pe kotia déjà na marché parce que ndeko tozobanga eza motuya non négatif biso moko tozosala to importer yango te tofuti douane te ezali kaka eloko epesaka biso mwa pasi moke eza bilei ya bangulu ezaka pasi ezali pasi mpona kosomba po yango tozosomba nano mais tokokoma na niveau biso moko il faut tokoma kosala yango pe biso moko il faut to siko bilei na bango bozwaka yango wapi bosombaka yango wapi eza na ba minoterie ebele oyo baproduisaka yango toza déjà na minoterie ya monene esika tosombaka na mino Congo bango nde bapesaka biso biloko ya kolia d'ailleurs ngulu nyama nini susu azali awa tozali na bataba pe soki nalobi petit bétail c'est parce que tozali na bataba pe bataba wana tozwaki bango bipai na mboka bamosusu tosombaki na Kisangani bamosusu tosombi na donc bokenda pe kosomba libanda ya Congo central boye na ngwa bamosusu tosombi na Équateur na Gemena tozwi avion baye tozana ba projet boyaka na bango na ba moyen nini na avion tomatisaka bango na avion tosaleli bango ba caisse babengi yango ba crête tokotisi bango na kati nde toye na bango ti bakomi awa na sur place alors tozape na bameme po bangulu taba na bameme tosangisa bango esika moko voilà bango bayokanaka na bango bango baza na problème te baza na nini na bango étable na bango esika moko bango nyonso bavandaka ndako na bango à part bataba
tozali pe na baétang nakanisi okolekisa bilili okomona na ezali mbisi parce que toliaka mosuni te olobi deya tolie ngulu c'est ça. Est-ce que deya mpe tolie taba taba mpe tosi tolei meme mpe tosi tolei bon mbisi mbisi nde ebandeli il faut tokosala campagne parce que banda totia bango na mai nano tobanda kolia te moko biso toliaka biso moko wana ferme toliaka mais sikoyo mpona koliesa population yango nde tokosala campagne mpo tolongola wana ya liboso tokotisa bambisi mosusu tozali na makanisi kutu ya kosala culture intensive ya mbisi oyo ezali tokosala ba étang hors sol ekozala likolo yango wana nde technologie tozotia en place. Espèce nini ya mbisi ezali wana oyebi bakongolais balingi turo balia bio balingi mbisi espèce nini eza na kati ya mai bambisi ezali baespèce misato nano oyo tobandaki nango parce que ntango tobandaki ezalaki quand même expérience tobandaki koluka totiaki mungusu wana tosombaki ye na Kisangani aye toyebi totiaki ye na mai aza na mai wana tozali na ngolo ngolo ye osombaki wa ngolo oya bota malani atala ba terrasse no wana ngolo a terrasse te ngolo wana pe tosombaki bango penza esika oyo esengami ya kosomba na bango eza bato mingi basalaka culture ya bangolo wana bakoya batekeli bino ba levain bozwi botie na mai ndenge tosombaki d'ailleurs ngolo tosombaki eza ngolo ordinaire te parce que ngolo ordinaire e moko azalaka mwa pembe ngolo biso tosombaki eza ngolo oyo azalaka sombre oyo babengaka mabongo yango wana nde totie na mai voilà au-delà de ça mbisi pe oyo ezali bien mpona kobokola ezali tilapia po tilapia wana tosangisaka ye na ngolo esika moko po aire moko ngolo aliaka mwa bana ya tilapia abotaka ebele tie bango esika moko bongo bana oyo tilapia azobota ndamu bazolia oyo bakotikala bakomi minene donc ngolo basangisa bango na tilapia mungusu nde aza epa na ye azwaka mikolo boni mpo obimisa ye mpo bato balia ye soki osombi neti ngolobi oyo bautaki Kisangani misusu osombaki awa il faut mikolo boni mpo okanga obimisi mpo otia na marché bandeko normalement soki tosali culture ya bien ekozwa biso 609 mois à partir ya 6 mois déjà etali bilei oyo ozolela sambisi soki oliesi bilei oyo eza na banutriments nyonso na 6 mois déjà ngolo akoki koma 1 kilo okoki koteka ye déjà na etali biloko ya kopesa biso banda totia na mai tosalaki nanu campagne te parce que tolingaki ke tostabilize nanu kote ya ngulu mpo ngulu na pisciculture esalaka esika moko biloko badeshe oyo ngulu azolia yango wana mpe nani mbisi akoki kolia donc tolobaki ke tostabilize nanu ngulu donc kala mingi te tokosala nini mais à partir de 6 à 9 mois déjà tokoki kotia mbisi na marché tokomi na kama matiti ya biloko kolela mbisi soki tosombi mosuni totumbi elingaka mpe légume pembeni te sikoyo ntango tokoma wana mama légume toloba nanu ke na culture tobandaki toza na masango oyo tosi tokona oyo déjà boloni tosi tokona mpe tosi torecolta yango déjà tozali na soja tosi tomekaki culture ya soja parce que na projet toza nango mpona kosala biloko biso moko na makanisi ya kosala biso moko biloko ya koliesa bibwele tozali obligé ya kokona masango toza obligé ya kokona soja oyo eza aliment de base mpe tokosangisa yango na baproduit mosusu mpo epesa biso na nini végétal baaliment végétal mosusu neti bambisi tokozwa yango tobroye yango esika moko nde tokopesa bangulu alors sikoyo mpona ndunda ndenge olobaki nakanisi okomona mama na nsima na biso wana nsima na ovandi eza na bato bazosala maraîchage bazotimbola mpona koprépare en tout cas production ya ndunda ezalaka ebele mais ndambu mosusu biso bato toliaka ndambu mosusu topesaka bangulu parce que baza na besoin nango mpona nutrition na bango pondu matembele eloko nini tokozwa awa nyonso ezali matembele yango wana soki ndeko ya balance ya komona matembele ezali pondu bamama bazosala bilanga bazosala sarclage mpo tosi tokonaki ya liboso tolongoli
pour to bandai quand même na 2020 pour deux salles en tout cas tout au plus 8 mois 9 mois bobuki manioko bo salim susu ya mibale donc to komi déjà na deuxième maman na likamba poko alilo yali to linto yeba responsable ya ferme de kobati pour to mona abo isoko bimi o yanga OK itana liboko moko ya pembe ya mundelo ezakala sima ya bimisi ya bibon yo ta mwana mboka bima liboso po ngana za na sima ya solo vraiment eloko oyo main d'œuvre na ngweza congolais esengo na biso mama ezali journaliste ke okomati awa to sepeli mingi po tamboli nzela mulai soki to yaki kuna na plateau ya kuna elinga ezala ndenge mosusu ndenge yo ye okomi yo moko tala ezali misala bana mboka mwana mboka ya vandi liboso na yende azosala kosangana na bana mboka mosusu eza mutu moko ya mupaya za na katite eza biso 100% congolais ezali ONG moko 100% ata tozino na ta subvention moko te ba partenaire osala combien de partenaires oyo bakoko za sima na yo po to moni quand même ba etant wana pesa eza pe ya mukete hein to moni ba etant na ya mukete déjà kozala na plus de 800 têtes ya bangulu boyo et puis déjà pe na marché komi eza likama mukete ba partenaire no ba baza wapi tozo senga na bino bandeko ba panzi sango ya solo tozana ngo mais ekoki na nte soki moyen ezali bolukela biso ba partenaire bolukela biso mais na tant to komiti lelo oyo nano tozi ata isalisi ya partenaire moko oyo moni peut-être okoka yango za na pesa partenaire est-ce que luki bango toza koluka partenaire ali boso to luki eza état congolais parce que to uti ko sala partenariat na état congolais totoki porte ndeko ministre akomaki ti awa ya agriculture ya pêche et élevage oui akomaki ti awa aeko tal mais fallait ba yana ndeko ne agriculture pas to moni awa agriculture yali pêche ezali makam élevage ezali bon bandeko na biso bakambaka biso bi bazala misala ebele pona kozwa bango nyoso mibale esika moko ezalaki pasi mais tobetaki pe porte kuna déjà mabongisi ezali po oya agriculture pe ya mais oya pêche ya yaki en tout cas azalaki satisfait pona komona musala o ndeko congolais azako ça état congolais quand même déjà répondre yo pour y a quand même secours na yo pour to moni pe quand même hein ba travailleurs ba za quand même à bonne santé ndeko bati eza malembe te ya ko kozwa nombre ba travailleurs biso to kuti awa na ferme ya Africana Express awa et puis to meka to solana bango balobi quand même conditions surtout ba congolais bazwa bandeko na bango na hein c'est bazu bango na misala ba traitement ya kamala muté ba préférer ba kende côté musu mais oyo to kuti awa hein te mama koloba ezali eloko nyonso ezalaka kaka komi pesa volonté na français ndenge babengi komi pesa po tozwa eyano ya boye résultat ya boye bima esengi ke bato ifo batia motema na bambula mibale kaka oui na bambula mibale kaka et puis po bato batia motema il faut komi pesa pe pa na bango bandeko tosala na bango to respectaka bango on les respecte très bien amoni pe bazali pembeno ba opi mbote to mona ba patron mbele so telemi boy moko akimi kuna moso akimi kuna négatif awa mutu na mutu azana musala na ye yazana musala na ye o yazana musala na ye ngape nazana musala na ngai secteur sangisi mayele nde okomona ke résultat ndengo to zonga na likambo ya état congolais ba répondre yo nini et anona bango déjà ezalaki le 5 mars kalaté des ministres yaki awa mais apesa biso déjà arrêté to komi déjà ba partenaire ya état congolais ba laki biso ke ba ko accompagner biso et puis masoleza malamu po mbala nyonso babengaka biso po ba salisa yo il faut yo moko pe omi salisa nano il faut bongisa mikanda otia ozala a règle na makambo nyonso etali fisc etali nyonso comme ça l'état siko akoyeba kete oyazali mwana malamu ya mboka to pesa ye maboko awa makambo nyonso isi eke liboso ezozela kaka ke makambo wana ekokisama tout kolanda yo alobi mikolo ekoya yo moko banda ferme yo moko te me ferme ou ONG ekobanda kosala biloko akolia po kopesa banyama est-ce que ozana ba machine ou ba matériel à kosalela biloko wana bon entre autres bosenga auto senga ki na l'état congolais yango wana asala biso accompagnement pozo apparemment izolia bongo mingi kolesa et surtout bangulu hein déjà kosomba biloko ya bangulu na mwa moko
tokomisaka au moins 700-800 sacs à 25 kilos. Alors, ce que tu as les zando les gens au que 700-800 sacs et zéro mukete. Kubakisa bakisi na bango parce que bangulu il faut soins à la makasi pour la base la santé ndingo moni. Alors, il faut vétérinaire à la wana, il faut bakisi zala, il faut coller na bango za la malamu. Alors, nous sommes les 5 années malamu. Ndé to kanisa yake biso moko photo sala mais poto sala tous on a besoin de machine. Bon machine wana moni ba moyen ndé tant mususu ce que zala ki ndé moni machine ezali. Ndé yango na to betaki l'état n'importe pas à l'état. To ebisi l'état ke asunga biso, a accompagner biso pe l'état ndima ki a accompagner biso. Tozo zela sikoyo ekokisama po au moins ba machine nyonso ezala biso moko to banda osala production. Même makambo ya agriculture pezo senga machine pona ko évidemment, oui, bien entendu, tous avons quelques machines, tous avons un tracteur oui, tous avons un tracteur moko, mais tandis que moi mon que tu croyais que avons des tracteurs, mais biso moko, tous avons un tracteur moko to sombaki, na ba matériel nous se accompagner na ngo pour na la. Wana kana ba moyen de bord ya moyen de bord kaka pour na moyen de bord kaka. Yango wana volonté to lingi biso moko to banda ko produire mama journaliste. Il faut te produire mama nanga. Se to produire tes moyens até. Oyebi ko produire ya mala momingi. Bambi c'est ça. Banyama bazali, ndunda yali tokoki kolia. Mais maman na likambo rappelle comme nzela hein. Biso toye to komi wana to tiki mituka. Projet nini eza pona ko bongisa nzela po lobi tango ko bimisa bambisi tango ko belela na ko bimisa bambisi boya samedi wana bandeko ba ko ya tango mususu ko ya ko bambisi tiawa po ba ya quand même na nzela ya malamu te ba yepe ba kiti ba sombi pe ba kei to moni nzela eza mabete même nzela eza te hein projet nini eza pona manzela mama elikamonde yango wana mama biso journaliste oyebi ke normalement bakonzi ya mboka bango nde basalaka nzela po dessert agricole ebima nde tolelaki tokendaki peti epa ya mokambi na nini na biso na secteur na biso ya élevage tosengaki na ye asenga na mon collègue na ye ya développement rural oui développement rural po atala ndenge ni ya kosenga oyo infrastructure parce que koto tala makambo tozosala ezaka biso moko te bandeko musu bazali oyo azokona manioc oyo azokona nini oyo azokona ndunda mais pona kobimisa yango nde ezali kambo nde wana pe tosengika mbela epai ya bakonzi ya mboka batalela biso likambo oyo parce que production toza kosala po lobi production yango na biso likambo nzela ebomaka production toza kosala obimisa mbisi awa awumelaka te soki akomi wana akufi osali perte c'est ça soki obimisi nyama voilà awumeli na nzela akufi yo osali perte lobi okoka si kolesa congolais te ere yango ebeta porte na gouvernement congolais mpo babongisa nzela ntango ekobanda kobima ekemba moko tolia yango bio ndenge tolobi ezala su teke batiaki yango na osali sous chambre froide awa otie na chambre froide baformant la moyen te nde toza kosenga ferme africana development eza kosenga bakonzi batia biso mwa miso tosengaki deja tokanisi ke ministre oyo ayaki na biso awa ayambaki yango déjà bien et puis makambo ya leta ezalaka ndenge wana malembe na kolandisana tokoya kozwa réponse pour nzela esalama ebongisa de sorte que biloko oyo tozoproduire awa ebelebele bozomona ebima mpo bana mboka balia yango malamu likambo ya mibale eza likambo ya lotilike okosenga bamateriele ekoya bamashine ekoya mosusu esalamaka il faut courant ezala oza na projet nango tozali mama journaliste tozali awa ferme eza baigné par la rivière Inkisi de 200 mètres. Possibilité, il y a aussi un mini barrage ezali pour na kopesa biso moi électricité même il y a basse tension pour na retourner quelques machines. Mais ce qui tourne tout ça la net production il y a biloko ya kolia. Na 9 km na libandeli. Tozana singa ya courant ya SNEL eleka wana wana tukoki kotia nanu kuna parce que eza musika te kanisa biloko tosombaka ayutaka musika ayutaka Kinshasa mais soki tokomi koproduire déjà ar na kisantu sur place
place courant ezali et ko permettre biso tout ça la production de côte ça donc et là eza makasi mingi pona biso ya liboso ko banda ezali nanu ba machine so tozi ba machine to ko installer mais pourquoi pas parce que mboka eza ko kota déjà mboka yango ko eza ko ya munene et puis tant toye to kutaki maïté to sali forage et so permettre que ba mboka o bazali ba villageois nyonso ba ya ko toka mai tant bazomela mai o eza potable et so éviter bango ba maladie tant ils ont évité bango maladie ils ont pesa bango makasi po basala bilanga bongo négatif na compte ONG ba futaka te na compte ONG na compte ONG to pesa ba futaka te ezali bayambi biso na mboka ba pesi biso mabele tozo sala musala biso pe en retour tant tozo s'épanouir il faut bango pe ba bénéficier de temps à autre na ba service biso to la kosala biso tosepeli mingi ya koyamba lelo na pokwa na masolo na biso ya Congo ferme tomoni oyo yo lobi wana metolini toyeba mutu nyonso azalaka na baprojet oyo ebandaki projet te oteli biso mbisi oteli biso ngulu nyama oteli biso ndunda bilanga yali ekolo ekoya ferme africana eza na projet nini po fo ya monene ko suka ka toyebi tomoni ke eza monene mais nde tozomonela yango lobi ntango bambisi wana bakokola lisusu ezala na place te projet nini oza nango mpona lobi alors mama eza lokola mwana botami lelo ako mela mabele ya mama après ya vandi après ya telemi après ya tamboli après akomi ndenge biso tokomi bamikolo lelo tozosala misala ferme oyo tobandaki yango moke malembe toza kopusana baprojet eza ebele lelo tozosala pisciculture oyo totie na kati ya mai na baetan mais so olandaki nga malamu na ebandele nayebisaki yo ke toza na projet ya kosala la pisciculture intensive ya bambisi tokosala baetan hors sol donc ba hors sol wana production nango ezalaka ebele na mbala moko wana eza déjà côté ya bambisi mais tomoni bandako tozomona construction eza bao wana eza pona nini ezokende ezomata malembe wana ezali bandako oyo bato ya misala basalaka surtout baoyo bazalaka neti basalaka mpo ngulu esengaka kosala butu na moi alors bato bayaka na kosala garde na butu soki tour na bango ezali bandako na bango balalaka yango wana kuna eza bureau pharmacie parce que il faut kozala na pharmacie bakisi okobomba ngo n'importe comment bakisi ya banani ya bakisi ya bibwele parce que bakisi il faut soigner bango moni ngulu ezalaka trop sensible komona peste ekoko kotela bango mpona ko éviter que peste ekotela bango il faut bazala toujours suivi très bien suivi na vétérinaire soki kaka mwa erreur moko ekoti donc baa na pharmacie na bango évidemment pharmacie yango wana bakisi tosombaka mpo kosombelaka kaka bibole biloko ya kolia te il faut tala pe santé na bango donc bosoignaka bango lokwa bato mais bien sûr kutu koleka mutu ere moko mutu akoyoka mpasi akei kozwa akisi ye moko ameli mais ebole akoyoka mpasi akoloba nini il faut ezala wana mutu aza kolanda tout moment ayebake awa namoni nyama oyo aza koaccuse faiblesse peut-être aza na malade peut-être aza na nini il faut vétérinaire azala 30 jours sur 30 24 heures sur 24 il faut faire du vétérinaire azala yango namoni bandako wana nyonso ezali pharmacie ndako bato balalaka okuna eza entrepôt mais tomoni bangulu mpe mingi awa lokwa ngulu abotaka mingi tomoni mpe mingi kala mingi te abakobota lisusu mais tomoni espace ebandi kokoma mwa mokete espace ebandi kokoma mwa moke soki oyoki mbela tobetaki epai ya leta elakisi ke soki mwa mosolo emonani tokokanisa mpe kote wana tokokanisa parce que il faut kofungola espèce évidemment espace oyo toza nango lelo oyo ekokontenir biso ti ba 1500 mais au-delà ya 1500 tokokoka te mais na période oyo toza lelo toza déjà na une centaine ya bangulu ya basi oyo baza na bazemi soki totie ngulu aboti na moyenne 10 soki baboti 100 1000 soki toza déjà na 800 plus 100 900 déjà non 1000 plus 800 bakomi 1800 omona ke même si toza na capacité à 1500 toza kaka na capacité réduite ndeko bati oyebi kotransforme ekosenga mpe yango na yebuta ekoyebi tolikama bamachine te ekosenga bamachine wana eza projet ya combien de temps
ozo envisager ngo sala ngo ndenge nini est-ce que déjà okotisi ba demande pour na ba machine wana pour yebi ke ba congolais pe balingi charcuterie mingi ndenge opesi makanisi wana. Alors projet on a surtout pour la transformation ya biloko ya kolia ezali projet moko eza imminent eza projet moko eza présent eza projet o lelo lobby na makanisi ndenge tozobongisa tokoki déjà kotia ba machine wana pona kosala biloko ya kolia même ezala pona charcuterie il suffit kaka ke lelo tozwi ba machine lobby to installer tala biloko ebele toza nango tomoni biloko ebele mais tomoni ba tomate te bon ba tomate ezali ozomona ba jardin ba aubergine ezala soto longo topesa yango bangulu topesa yango bangulu to utayi okona 2 hectares ya pilipili wana na kanisi to récolter yango il faut ezala na entrepôt babandi susu kokona lisusu soko moni ba mama wana monaki bango na entrée to bandi lisusu cycle mususu ya okona parce que eloko na eloko ezala na période nango so bo récolter bo zeli période wana so ekomi nde botina mabele. ONG Africana Express Development awana Kisantu akoza na combien de travailleurs? Bon, biso musala na biso ezalaka saisonnier. C'est un travail saisonnier. Tous en a base moko to zarango. To le kaka 30. To koko ma 30, 28, ça dépend. Ba ça ka rémunérer ndenge ni nous. Oui, mais biso moyen nini moyen de bord. Jusque là ezo moyen de bord. Vraiment jusque là on a kolona. Moyen de bord. Na mbisi ozolona na ba nyama nyonso. Siko bango bazo ba za ka rémunérer ndenge ni. Bon, siko nyonso wana ezali ba moyen oyo Africana Development azako luka. Na ba branche na yo mosusu pour financer ye. Soko moni tozako beta ba porte za ba financement c'est parce que ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile parce que to komaka na période moko oyo soki ekomine to komi kolona tozana besoin bato mingi bato supplémentaire to kozwa ba journalier ba ya ko aider biso soki to sali net quitter mon saisonnière to sali masango to ni to cercler bo bengi bato ba journalier ba ye ba cercler bo zimbongo bo futi bango par jour. Par jour. Tout le monde qui va ONG mususu pesali ezala ba mituka bakenda bazwi ba journalier na tongo ba kotisi bango na poka bazongisi bango. Biso tozana tracteur moko ezali bato nyonso basala kawa nyonso bazala bato amboko te baza bato bavandi na ba Kisantu aux environs de Kisantu ba madimba bayebi ke kuna nini ezali musala ezali bazoluka bakoya tokutana na bango tozana tracteur tomeni bango tokotisi bango. Tous rappelé na camion moko ben so to moni ke to nito ke moi musika koleka to kepe to zubango to na bango basilisi na suka to yokani to horaire et journalier to pesi bango ou bien balobi bon to sala par semaine à chaque fin de semaine to pesi bango bon tozo poussa malembe to moni mboka to moni ferme Africana Development lobby ekosenga ke ba travailleurs balala kawa. Patron, tout le monde est au yo un mois. Peut-être la fin du mois, on a un projet de logement pour na bango. Ma journaliste a que tout bandit déjà projet à logement. Place to Saliwana, c'est déjà une maison. Aux alliés, chambre na salon, na cuisine. Na cuisine, ma eau potable les alliés, na bandako bango bazali, tous un système solaire les alliés. Où il faut permettre bango que bazala va vivre bien pendant un mois, pendant 2 mois, même mutangi avant da libela a problème te pour biloko ko lieza les voilà toujours que malembe yango nazo mona déjà bisope tozana besoin lelo to yawa mais to moni ngulu azali to kanga ngulu mongo to tie wana na nzungo to lie il faut ndako ezala tango to ye to vandi to lie to sepeli tozongi o pe alingi avant d'ata 2 jours 3 jours pas de problème avant dinaye après qu'il faut na kopesa biso makanisi sikoyo na oyo sali lelo awa obiso to moni eloko nini ya libanda oyo kozwa oyena ngo ya sika bon eloko ya liboso tokoya nango eza technologie omoni mosala nyonso soki osali il faut au fil du temps acquérir expérience wana ko uta epai ya bandeko mususu basalaka donc technologie eloko ya liboso tozoluka yango wana technologie pour y permettre biso parce que musala neti ya ngulu eza moi pasi mingi pasi na yo polingi ka yango tolingi musunye comme ebele tolia ebele
taba akobota mwana moko na 6 mois bana mibale ngulu na 6 mois akobota 20 akobota 18 et puis musuni ya ngulu eza na ba vertu mingi musuni ya ngulu mutu neti ya goutte akolia viande blanche. La viande blanche ezali soso ezali ngulu. Ah voilà. Mise à part graisse, quand on a des mabé pour le cholestérol. Mais sinon, na ndenge biso to batela bibwele. En tout cas, soko bomi ngulu na biso okozwa graisse za muke parce que to lisa bango loko ba bengi forage, moni ba pai to koni, ba mandunda bazokona tout ça. Ngulu soka zo mélanger ngo na ba biloko ba produits alimentaires mususu et opesa yeke ya za na graisse mingite. Voilà. Tozonga na mutuna na tuna ki na oza okendaka mingi libanda mboka. À part olobi technologie nini le souci yokomema. Bon, eloko nyonso oyo ekosenga eloko liboso eza technologie. Est-ce que déjà tali ferme? Ouais. Au moni que non. Ah on a moni ngulu, on a moni taba, on a moni ngombe mais na moni sosote, na moni libatate. Il faut na ya nango bon. Ah on a moni maele karaboy na uta na mboka mapaya na mona ki bosala ngo boy. Évidemment. Les choses tali yango bien. Makambo nyonso tozo sala awa mingi pe esengaka ke otala esika basali esika mosusu. Mais neti biso awa epana biso nde tosalaka te mingi bandeko na biso ya bapaya nde basalaka neti balibanais baindien baza bandeko na biso kaka. Alors bapesaka biso facilité mingi te ya komona place bango bazosala. Yango wana esengi ke soki ozwi possibilité ya kobima mwa libanda il faut okende koluka mayele pe place mosusu. Eza kaka na epai bamindele te na ba Cameroun soko moni baza très développé pour la makambo Italie pisciculture intensive. Donc étant hors sol baza makasi mingi. Okomona bandeko mosusu na ba meme baza makasi mingi. OK na ba Sénégal okomona développement meme eza makasi mingi. OK na ba mboka msoko mona soso ndeza makasi mingi. Alors toza obligé ya kosangisa mayele. Kokende on veut dire que to continue ba communauté belé tozali na communauté ya ouest ya Afrique centrale mais to ti kokota na est c'est-à-dire que na est wana kokende ba mboka neti ba Kenya ba Uganda ba nini place o bandeko bazosala mayele bino bozosala ozui yango oyo kozongisa. Gouvernement de la République, je crois que andimi ke balandi yo na bokebi nyonso. Ferme Africana Development esali kaka mbula mibale. Eloko nini yo koloba? Eloko nini yo kosenga lisusu? Liboso ya caméra ya biso masolo ya Congo na gouvernement na ba nyonso ya agriculture. Il y a développement rural, il y a pêche et élevage, il y a infrastructure. Osenga pe na ministère énergie pour za pe na besoin ya courant, oza pe na besoin ya mai pour esunga bandeko baza awa. Parce que oza parmi bandeko chef de l'état senga ki bo pese maboko. Tango longole lié déjà moi 30 personnes, moi 50 personnes en chômage. Oza bato chef de l'état loba qu'il faut ba asala bato ba millionnaire. Elo onoko koloba na poko lelo. Et ya liboso na kobanda opesa mokonzi ya mboka monsieur le président son excellence le président de la République Antoine Tshisekedi Tshilombo pona koloba ke ye banda ye afungoli biso miso parce que alobi tolia awa tokoma ba millionnaire awa tokoma ba millionnaire ka na musala siko il faut que luka secteur nini oyo koki kosala secteur epesa mela kibiso. C'est vrai que les bossos doivent être là, mais secteur où il biso y a agriculture. Misala yango tozo sala. Ni représentant moko ya gouvernement ya kiawa à la personne il y a ministre ya pêche et élevage Adrien Bokele Djema. Monsieur Adrien excellent monsieur Adrien Bokele Djema akoma kiawa ba image ezali. Ye moko amonaki pe asepelaki. Ayaki ye moko te. Ayaki na équipe na ye mobimba. Le directeur Kachika Songo a bongisi biso Valentin a kambi biso a poussi biso a bendi biso a sengi to sala partenariat peto sali bango nyonso bayaki awa bamoni pe mikakatano tozanango biso to pesimbela gouvernement sengi biso to sali par na biso to sali mais ba moyen na biso ezali na niveau moni biso tozanango oyo to pesi maloba
bandeko nyonso bazali o tozali sous tutelle na bango ezala na énergie ezala na développement rural ezala na agriculture ezala na pese élevage neti ye moko si abandaki tosengi na bango ke batia biso maboko po tolobi makambo ebele tolobi makambo ya nzela tolobi makambo ya accroître productivité ya kotransformer ya kosala mutu moko na kote na ye aza na mwa liso ya kopesa biso po tosala nini tokende liboso mais ata bongo te biso volonté ezali yango oyo volonté ozomona oyo otuni biso awa soki toza na bapartenaire tozwi nanu bapartenaire te c'est vrai que eloko okosala yo moko eza malamu mais soki obakisi bato mosusu eza malamu mingi koleka soki tozwi bapartenaire ekopesa biso makasi po tosala mingi po volonté yango oza komona soki bato bandeko balingi bacontacter ONG Africana Development et surtout na branche nango ya ferme Africana Development. Merci beaucoup. Biso adresse na biso ezwami na avenue Kalembelembe numéro 155 na commune ya Kinshasa. Wana nde ezali neti siège ya ferme. Ya ferme teme ya ONG. Makambo nyonso etali ONG soko commune na avenue Kalembelembe numéro 155 na commune ya Kinshasa okuta biso tozali wana. Mais à part ça, adresse mosusu yango ezali awa na Kisantu village Kundulu. Adresse mosusu ezali na Kinshasa na village Kingambwini okokoma na Mboka Polo okoti ferme moko ya kale ezalaka babanda kobenga mabana opusani mwa moke okomi na village Kingambwini okuta wana to kende soki to silisi après to kokoma konde likambo te mama tokobongisa nyonso tokokende ndeko bani télévision za likambo ngonga to bandi okoma na suka masolo na biso tosepeli mingi ya koyamba yo na pokwa lelo na magazine masolo ya Congo ya kosola masolo etali ONG Africana Development tosololi makambo plus etali ferme ya ONG Africana Development tosepeli mingi na pokwa lelo topesi yo maloba ya kolobela bandeko nyonso ba Holanda yo ba o nyonso pe balukaka baya bapusana pembe na yo ba nyonso balinga kolia bio ba o nyonso pe baza peut-être na ba biloko na bango minene balinga na sala associé na ferme wana po ba livranga na somba biloko na nga ya bio kuna na pokwa lelo totikelo mwa maloba na bandeko nyonso ba Holanda. Maloba ya liboso tokopesa ezali ke population congolaise ezali plus de 100 millions. Alors mutu moko akoki kosala musala wana nyonso te. Biso tosali po topesa pe nzela na bandeko mosusu mabe ya kosala na mabele eza te. Mabele efutaka kaka ekosaka te. Okozwa mwa temps ya moke mais na suka okomona kaka ekofuta yo. Na maloba ya mokonzi ya mboka ndenge alobaki ke ya kosala na biso ba millionnaire mabele na ndenge toyebi yango nde pesaka mutu indépendance epesaka mutu mbongo parce que ekopesa yo biloko ya kolia soki oteki ekopesa yo mbongo. Alors po biso tobandi kosala moyen mosusu pe ya bandeko ya mboka kosalisa biso ezali bakanisa te kaka ke biloko ya bio ya kolia ekoki kouta kaka libanda. Biso wana tozali lelo bandeko ya etando basalisi biso baye parce que awa tozalaki ya kobombama mais sikoyo tokobima na miso na bino po bandeko balandi biso ti awa bino pe oyo tozosala soki bosombi yango ekopesa biso ba moyen po permettre biso ke lobi tosala susu mingi ya koleka oyo toza kosala eloko tokopesa mbela epai ya bandeko na biso yango. Mundu Feti Bati yende azali responsable ya ONG Africana Development oyo bomoni lelo to présenter magazine awa na kata ferme ya ONG Africana Development. Bandeko balandi ya magazine masolo ya Congo tokomi na suka ya masolo na biso tokopesa mingi merci na ndeko Ginaldo d'Angola oyo accompagnaki biso na motuka na eti amema biso awa topesi vraiment merci na équipe nyonso ba accompagnaki biso na pokwa lelo awa na kati ya ferme Africana Development bomoni ferme kitoko topesa ferme biso nyonso maboko bandeko bana posa ko découvrir yango boya kotala misala kitoko ezosalama butu pe moi vraiment biloko nyonso biso tolinga kolia ndenge tata mokonzi alobaki tolia bio yango ebozomona bambisi banyama bandunda
bafruit nyonso toza nango posa ezali awa ndeko bati topesi yo merci mingi ya kondima invitation na biso malgré emploi du temps trop chargé mais acceptaki quand même tout ça la déplacement ti tokoma awa na kati ya Congo central na ferme kimeza mabota mabino bandeko balandi ya masolo ya Congo na pesi merci na équipe technique nyonso ba accompagner kingai na pokwa lelo merci na bino nyonso bandeko bolandi biso boyoki adresse ya ONG Africana Development ezali na avenue Kalembelembe numéro 155 na commune ya Kinshasa. Donc na Willery so itokomi wana biso no to espace ba benga 155 bokokuta bureau ya ONG ezawana kimeza mabota mabino tokutani boimbala esima. Mbote papa. Oui, mbote maman. Boni kombona. Et kombo nanga Joseph Intia la Mangidi. Tokuti na ferme Africana Express yo zanania. Oui, na kata ferme Africana Développement naza coordonnateur ya ferme donc les responsables numéro Papa loba mo makasi hein. Les responsables numéro 1 ya ferme zandenga awa. Et là on est no boko la na kata ferme. Bon, ferme Africana Développement est une ferme agro-pastorale. Donc c'est-à-dire tout ça na activité moi belé donc tout ça na élevage, tout ça na pisciculture, tout ça na agriculture. Na élevage to boko la kabangulu, pantaba, ba meme na ba soso. Pour la pisciculture là, c'est les pisciculture là boko la bambis, bambis à mai. Agriculture tout ça, espèce de l'eau na agriculture net pastèque, les agriculture na biso principal là. Pastèque, manioc, maïs, soja, et piment, et tomate. Banda ko lona na ko bokola. Déjà pe bokoma ko bimisango pour la population. Oui oui, na lobby surtout pastèque eza culture principale pour na biso. Déjà bandi eza na vente déjà. Ah na minute déjà to tekaki siko to zong sesu na mabele. Na élevage boza na sorte nini ya banyama. Toza na bangulu. Ngulu, ntaba, meme na soso. Toko kendo la kisabiso yango. Oui. Ngulu ye azwaka combien de temps pour bobimisa ye peut-être à coli, faut boteka ye, bobimisa batbalia, ils aura combien de temps? Bon, pour traiter bangonde ni pongulu azaka difficile nyama wana. OK. Au fait, ndingo lobi wana c'est très difficile et puis c'est pénible hein? Surtout pour na bangulu d'abord ko liesa bango. Et ko liesa bango kutaka trop cher. To sala ke fort to mema bango na ba conditions au biso to lingela donc ba conditions hygiéniques za makasi, baliaka makasi biloko to liesa ka bango utaka na mino Congo. To sombela ngo na pata Kinshasa et ye awa eza ba code par code boko monango na entrepôt aliment hôtelier sakabango soki mwana botami après 20 jours tokopesa aliment nini mama tokopesa nini o bazaki baza ba c'est vrai tokopesa bango code nini boko monango nyonso wana alors ko traiter bango susu eza nini makasi pour chéri toza na effectif makasi ya ngulu pour le moment dont je vous parle toza na 800 ngulu 800 na ba bébé oui 800 alors pendant qu'on traiter bango ils ont capé qui s'est belé beaucoup les na pharmacie beaucoup mona ba qui se to pesa ka bango pour bazala en bonne santé pour éviter la maladie. Merci. Oui.